vanda qui peut te comme il dit qu'il y a boto les mobile à Moutouba, boto les mobile à Moutouba. Mais la vieille Gilles né, on a ton coco saboté parce qu'il y a déjà mon bâtiment sur Baïba di Kabouana. Vous avez la vieille Gilles avec la mamie ça, babotina mamie ça moana, baïvolo qui après relation avec nos kokatana. Excusez, avec nos kokatana. Après mélodie, d'ailleurs qu'on soit na vieille Gilles à partir quand elle est arrivée comme ma productrice. Azoluka nani pour des actifs CD il faut qu'il y ait des poteaux on a attaqué muté pas vieille nani va évoluer na bango na ndenge na bango bon tout bon na attaqué pas mona te que mami sana mélodie ba soa na pona Gilles na mona te mais ça peut totalement pela musique hôtel là nous la commune na relation na Gilles ba fond si qu'on a mbali wana ba continuer qui ba kabona ki bon ezaka makama vie et ya koyeba yaki oyebanake pour mobala mwa osala nyonso par après oyebanake mélodie place la na vieille et comme il a kimbala mo bato comment la lou pardon ça te comprendre tout ça sera clair c'est comme papa mobile wana c'est que na moi ben moi ba tu vois ça parce que ngaliba na yo yeba bon ngana éviter nga vraiment na éviter place ni bimela ki moi bo super et comme surtout qui a ebisinga oncle nem ta isainga oncle na yenda isengwa za mbananga ndasinga binanga te Gabriel tala ah c'est vrai ou c'est vrai les anan et pas bombi la commune na relation na Gilles ba fond si qu'on a mbali wana ba continuer qui ba kabona ki bon ezaka makama vie et ya koyebana yaki oyebanake pour mobala mwa osala nyonso par après oyebanake mélodie place la na vieille et comme il a kimbala mo bato comment la lou pardon ça te comprendre tout ça sera clair c'est comme papa mobile wana c'est que na moi ben moi ba tu vois ça parce que ngaliba na yo yeba bon ngana éviter nga vraiment na éviter place ni bimela ki moi bo super et comme surtout qui a ebisinga oncle nem ta isainga oncle na yenda isengwa za mbananga ndasinga binanga te Gabriel tala ah c'est vrai ou c'est vrai les anan et pas bombi to moni petit wana mélodie quoi zo bani ah nazo mona na mona pasi ba opérer nga miom moi c'est ba opérer miom te auto bota na a ko ça ici ko ba opérer miom parce que ma belle vimbati a comme qui moi parle mélodie comme moi parle ndai simbali wana ngasi nese ba tati mélodie a boti ba opérer te comme mélodie c'est muta ko bomba makambo ya 4 donc ba bomba ki zemiti abomaki zemiti aboti bato bayebi ngasikole na mona ki na business ebata na moyo ba mélodie ya uchobota ba moyo biso ba opérer miombo ok nazoya ndebe nazoya zo kozwa yo zo ba musala mashoto keneka wasko naza kini nami na nazoya zo opeto zo nga musala bikamu yo kama na mboka usika boy asika gabi koyeza na problème te mais moi batizane ni na moi batemi bani na bi ce qu'on est pour comprendre moi difficulté zali mana se na bi bilamba kana pompe te na oya to bi kande to ça oye ko sala to mde to sala moi 5 ata moi 10 body ata moi 5 catch na compte nanga et osanga te mona na ngo ya zonga ba misale zo saba nzonzila to kota mwana zala bien ozo eskala ko comprendre que moi difficulté les ali ozo comprendre quoi ya boye le bezo sala le sala e que moni azape muto a 4 ozo mona bomba makambo trop Chéri Malanda Malando Ige Manzomba Bolingo na yo ye meminga kuti kuti Nalangwe nanga bolingo na yo Papi Yokolo ya Mashita Kali susute o Esi yo bomanga miso ya kolula e
Nzomba nasukala mapupu ya blede okitu nanyo akolinga Devi Makuku babotola ye bolingo na ye Nene Botiaï. Sinon ça va? Ça va, ça va, ça va, ça Toujours. Toujours. Parce que tu as un matin à noir. Moi, tu vas noir. De Dubaï. De Dubaï, vous devez yamba. Bano ya kitu yamba ite. De Dubaï. Et toi, yamba na kiti. La Luca. De Dubaï. Beki baro biga. Barob kaka. Baro itoko Système ka barob kaka. Les aboyés, même pas ta photo va otiner un bon na bango et qui va. On s'en coupe maman. Mbala moko do. Même pas ta photo va otiner un bon na bango. Barob les autres qui dit toi awe chérie. La Brazzavilloise. Fio akamba katala la simate. Ba otiner ba mbongo la ba chuchu luambo. Na sende yoko lekate. Na sende ni chuchu luambo. Lekate kwa ba bongo ba tsoli ngo ya bongo. Olingo ya koba. Olingo ya tilapia, malangwa, tout. Ya tinda mbongo ne awa biloko nyonso ekei. Chuchu luambo Sylvia kake makolo minene. Passeport tonda, passeport rouge. Akenda zonga. La Sylvia kake. Abambo likolo. Tala lokolo minene. Sylvia kake. Mwana matonga tonga ba wana batanga ya matonga ba camarade nyanga be ya bikini. Ya bikini. À l'époque. Ya bikini oui. Avant d'ailleurs le bango ba ka. Déjà. To sarani na bato mais condoléances ya mbete ya ngunda. Mais condoléances ya mbete ya ngunda nani Sylvia kake mtazo sarake. Yo sotala banini te po tani kolo to kwa to za ma melody to zo kota kana ba bomba ba foso so la kuna okota penda ba mibange ezalaki mwa passe mona konimba pe koluka pe ndenge ozoteka bani déjà pesa mwa passe mais condoléances ya mbete ya ngunda akusaki cousine na ye ou neveu na ye na otu na ye na privé na okote na ye. Mais sinon ça va? Sinon ça va, Tété Yondo na pesi ombote. A commencé par Mibange. Ah mais ouais. Mibange talaka ka Tété Yondo na pesi ombote. Na pesi mbote na ngana Juliana Thomas na kati États-Unis. Mubange na biso ye wana na kati États-Unis ya sakana te. Apesa tala. Apesa tala te. Ya pesa tala ta papa. Juliana Thomas. Papola. Ye ka sobela to robe, ye ka sobela to Thomas. Thomas. Thomas, Babi, les hommes, on a la semaine. Na pesi mbote na Tété Yondo liso mokonzi na pesi mbote na ngana mama Kode Chumbu yanga ya kati yena memake partout yena mimi ngwangu bakuku na ngana nyonso tuna sala bazala bango ba nakumba bango so na bomi bupo kuna na kumbi bango na kile na sasa bango ba jete Mesdames, pour joyeux anniversaire à toi. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire, mesdames. Joyeux anniversaire. Bangoana, si vous êtes sous nani charge. Rolima tout. Charge à Londres, charge à Mibange. To pese pembote na kofi, na pese pembote, na pese mbote na jidit bokwande. Na ka ke to la isa aza souffrir ngamo lo mo beso ki ba kote la ki ospende na éviter. To so la na privé jidit na kote na privé. Na pese bino so mbote Mibange na nganyo so la lingi. Sandra Chimanga la source. Moi so sala na kati aéroport. Na pese pembote esika ozali. Ba mbote na bino so. Voilà, merci. Mbote dans la famille de la famille de Nene Botaï, toujours. On est ensemble là, tous les là, vraiment tous en adhère. Bambote nous na nombi babi baba kuka famille bota, babi bange bota Voilà, merci beaucoup à tout le monde na biso. André, il y a Gabriel Bolembo TV et Naman Barcelone TV. Rob de Gabriel déjà, bon retour au pays à Gabi. Merci beaucoup. Et merci beaucoup à Gabi. Surprise de la visite au Coran Gayo. Si on attend, on a une bouteille et puis on a Chocho. Et premièrement, avant tout, on a présenté encore une fois ma condoléance.
confiance. Merci beaucoup pareillement. Voilà, merci beaucoup. Et il y a Gabi, je n'ai surtout les moments où tout ça, on a découvert la biso, tout coup fait la mélodie Badiama, ou à Zabon, je n'ai pas ma casse, il y a mon nez, et tout coup fait le sous, je n'ai pas mon amour à Tania, on a mis sur eux, pour mettre dans le soleil à mélodie, si tu as rejeté là, Tania. Mais non, qui me soit couffé. Il y a papa Lobert, il y a le coulis. Il y a le coulis. Alors je vais voir. Bébé. Donc tout ça là est fort. Il y a junior. Le roi Zach comédien, tout ça est fort, il y a Makaka. Il y a Gabi to fongola mamoko, les soleils musulmans na biso et batba hotel la biso. Il y a Gabi oyibaki mélodie Badiama ndenge beaucoup talaka ndenge ni bourgeois na ye, boire na relation nini. Batba hotel la biso pour le lot de belé nene même à Joana mélodie à Keka Joana mélodie. Même à une mélodie, bah on est à comment mélodie sur la même mais le roi il y a Gabi aux anciennes. Et puis on expliquer na batba hotel la biso mélodie à outi wapi ou banene wapi ti à quel point noir ndenge et puis à côté peine Zonzi ndenge ko pas que na groupe sans voilà pas tout moment voilà il y a Gabi faut expliquer biso na batutu ba hotel la biso bon ngai mélodie natala kai pe na groupe sans souci natala na groupe sans souci après na yeko mona pe na Nzonzi na yeko mona mélodie na Nzonzi toujours évoluer après yemoko tango bon les gens makambo eleki eleka nango bango bale basu bakufa na bakufi na bango tango akomi na Gilles Bavon Mwembo après yemoko ayakokoma productrice azofubo omona kala kwa ya nani ya Gilles azosala elaki mbongo ya mélodie parce que série wana mélodie azala kopela moto asombaki Raf 4 sika na basachet à l'époque Raf 4 sika na kati ya basachet euti mpenza ngula mobali nango mpe nayebaki parce que mobali nango aza neveu azalaki neveu mpe ya likamu nanga likamu nanga boka à l'époque bakola na Angola tolingaka esika moko bayaki na société na bango na Angola bayaki na eloko oyo ya Gabi na kati maloba moke zongisa biso no ebandeli ya relation oyo ya bato Angola ngo bokutanaki nango ndenge nini bon ngai relation ya bato yango Angola nakosani kokoma mobali na ye nakosani yango tokutanaki na ye le mélodie azwi stand moko boye na nsima commune te nakomi na kalamu nde melo abengi nga na telefone bazali na badiana abengi na telefone Gabriel yakawa oncle ya Jonanga abifa mona kaka yo alela yo mabe bakuta bango Angola bazala wana Angola abi champagne yo gat abenda pembeni abi champagne zo ba pesa 100 bazo occuper retour te ngape na yo ka bongo to wana vana kauka ngape lata bala mona za wana nakuti pe Diana nakuti pe ye to fandi staff nani akenda poto oyo abota pe nesobe boy bozaki na nini nani oyo nani koma na chimia bozaki na panga diadia panga diadia nganzande ta mwana soko moye no ye pasala ki wana oso comprendre staff to mi pe toke la son interne to la na son interne parce qu'on la pas interne atina mbongo apela bakei ba pesi so pe mbongo lobi na ngo bakei bazongi Angola bazongi relation pe na ba téléphone ezokola bamona mona ka mobala mélodie aye ka mobala mélodie aye na chipa sika na ba sachet Raf 4 ya pembe ozo comprendre donc ba évoluaki donc ezalaki mpenza kitoko oyo anga mpe tata wana mpe azalaki nde boyebika batata bakombo badi me mwana neve na ye azalaki ya kofungwama parce que ya koline na Angola sikoyo oncle aza na bakamba kotongatonga azofungwama mpenza me mwa ba 2000 omwana mwa ba 2000 banini me oyo mélodie mpo aza kofungwama ba 5000 banini azoyaki mpe ndako na yolo azoyaki ndako na yolo wana série wana mélodie muta liboso azwa ndako ya 3 chambres salon cuisine ça dépend ndako oui garantie inane asombi biloko oui asomeli biloko tout na mokolo moko ngai témoin tozala bango ozomona
Donc, tu as une relation de mélodie. Tu as aussi un film, il y a Gilles Bafon, tu as aussi un sangate. Comment il y a une relation de sangate. En fait, c'est là que la commune a une relation de Gilles Bafon. Si on a un bal, on va continuer à qui va avoir qui. Bon, ça comme ma vie. Et il y a quoi y est ban. Il y a quoi y est ban pour me parler à moi de ça la nuit ensemble. Par après, il y a ban mélodie, place à la rana, on a fait Gilles. Et comme il a une balle en matin. Comment la loup, pardon, ça te comprend, tout ça sera clair. Tu es comme ma femme au bal, on a fait que, na moi, moi, tu vois, ça, parce que je dis pas, non, bon, on a évité. On a vraiment évité, place où il est bimé là. Maman, vous super là, et comme vous. Surtout qu'il a évité ça. Oncle n'est pas ça. Oncle n'a pas essayé de voir un balle là. Il a essayé de voir un thé, Gabriel, tala. Ah. C'est vrai, oui, c'est vrai. Et ça, non, il n'est pas bon. Vous comprenez, il n'est pas bon, il est tout le bâté, il y a un colot. Mais la vidéo, on va la katabongo. Or, avant katabongo, Abima qui déjà la type noir. Avant il y a une mélodie à dire Rav 4 na teka. Parce que dans Angola, c'est un système, il y a ce que l'eau est bimi. Au moins, on a une voiture, on a changé les voitures. On va Angola, bayebi. Tant Angola est alaka. Tant Angola est alaka. Ce qui est là, on a bimi. On a préféré à Sika, Sombia Sika, à Zuba Zota Bonango. À Tchaolango, on a parking et Tony. Pas tout ce qu'on va faire, ça va somba, bimanango, primo paiement et mango, à somba de taille. D'abord, on va changer Mituka. Net na film. On va pas changer Mituka. On va changer la mélodie. Mutuka, mon pénaco, sans les commonango. Il y a un noir, vous ne pouvez pas faire des choses. Et il y a qui déjà qui et il y a qui déjà qui n'est commis. Alors ça c'est surprise. Nga ya mbanya be mbanya nga benga nga singa nga donc mo balte maza ke kam na vie wana. Asinga nga da basomeli mélodie j'ai tout comme pasika. Abi bano balingi ba folie nazo ebise tonga na kisasa so kipete. Ngabi mutu alingi mutu netika sombela ye moni le kwayo. Abi moni le kwayo zo kama makama nzoto. Oui, il y a des personnes qui l'ont tonga. Et le haut de Angola est commis à bénéficier parce qu'à Tonga va étage na ye a bénéficier. Osomo. Ndesi ko ya singa type moko so ebimisi comme le monde na kosanya ngo. Et là qui est moi sport bo. A dit ngo zo la mélodie, il pas sombi ngo pa la mélodie. Et puis ma qui pekin na moni ngo. To mona ki ngo bakata na matanga ya nani oncle ba mo ka kufaki ba ki matanga ba dimati ba ngona ikamu na ngana to kenda ngai mélodie na ibakata to ne matanga wana to moni pe jipo wana mélodie sko azo bani nazo mona na mona pasi ba operenga miom moi ce ko opérer miom te auto bota na ko a posa esi ko ba opérer miom parce que ma belle vimbaki tout akoma ki moi pal mélodie ko moi pal ndai simbali wana ngasi nese ba tati mélodie aboti ba opéré te comme me gasa muta bomba makambo ya 4 donc bomba ki zemiti abomba ki zemiti aboti ba ba éviter ngasikole na mona ki na business e bata na mo ba mélodie a uchobota ba mo yesi so ba opéré miombo ani ko sambali na ba bit otiki ngai bona zo souffrir yo zali bona moi déjà parce que ba bete mo bali déjà ba tumbie déjà to moni petit mbona opéré raye atamé na chipon donc etikala pas leki ya mobali wana leki nyana azosala salima makambo ya kisasa etikalaki depa na ye donc voilà na ndenge mélodie pa ayaki kozwa mpe type na ye wana ateki po akende mpe poto on dirait apesaki mpe vie Gilles bongo asaleli makambo na poto on dirait epesi te ndako mpe ekwei ntazwa futa ndako na soki combien tala kaka ndako mpe ekwei donc ekomi mame nde namoni peut-être yango akatisaki point noir mais ya Gabi otala biso ozoyoka mwa témoignage ya mélodie na nzela ya Gabi po azalaki vraiment proche na ye ndimo boyoki ba témoignage azalaki fille ya liboso asombaki Rav 4S ya sika la basache atangolaki nango bafille ya théâtre et puis azwa ndako monene ya 3 chambres biloko tosomba mokolo moko donc c'est quelque part azalaki fille ya chance la chance et ya Gabi bon sikoyo kokendela bapoint noir wana wana pesa na baconseil te
ndeko tikala kobengana te ke ndeko ngai nayebi ke ndenge aza na ye na point noir ngai nayebi ke aza bien parce que nga depuis 2013 natika point noir ti lelo ngai nayebi ke Mélodie ndenge aza na point noir nayebi ke aza bien ozo comprendre nayebi te ke azobela nayebi te ke aza na baproblème nayebi te ke soki ndenge nini kaka lelo ngai nakende Lubumbashi naza koluka place nakende nakoki mpe point noir point mpe naza na barelation tosola mpe ti lelo nakoki mpe point noir naluka nanu numéro ya Mélodie nasengi numéro na ye pa personne moshiko nasengi numéro na ye nasengi numéro na ye apesi nga numéro na ye kosola na Mélodie kota na yo wana on dirait Moses apesi nga numéro ya Mélodie nase Mélodie na point noir mpona oluka esika na change mboka nayakuna te matadi matadi eza kaka Congo nakendanga mboka moko ya libanda na change point noir loko ezaka loyenge nakendanga esika loyenge nalia naliaka na ngai namonanga bato nde babinaka nase le royaume mpo toza komi na nini na le royaume kabi le royaume eza kaka asingadi ngakuna longwa kuna le royaume mpenza eyaka su kitoko te ekoma mwa salite nde bato toza kokendele eza su bongo te ngadi ok nazoya nde mpe nazoya nazoya kozwa yo ozonga mosala wasi naza kini nanu nazoya ozwa mpe tozonga mosala likambo yoki okangama na mboka mosika boye asinga gabi koyeza na problème te mais mwa batizani nini mwa batemi banini nabi sikona kocomprendre mwa difficulté ezali ngana esenga bilamba kana pompe te na oya toyebi ka nde tokosala oyo ekozala toyebi nde tokosala mwa 5 ata mwa dibodi ata mwa 5 catch na compte na nga ekozanga te emonana nango yakozonga bamisala ezosala nzonzila tokota omwana azala bien ozongo esika yako comprendre ke mwa difficulté ezali ozo comprendre kwa ya boye eloko ezosala ye omoni aza mpe moto a 4 ozomona abomba makambo trop mamando opema bakotonga mpe ezala te mando okotonga eza minataka bongo ta normalement yango wana Mélodie bana ndenga bien lalu soki olandika liakadi alobaki te osali mpona obanga kotonga tobanga aboyi moto akoya mpe okaka otamelo te ndenge aye zomona biloko tupezaka nyonso tu moto arekilaka kaka yokanisi biso soto eyaka na moti eya moko omona mpe makambo ekatani eya moko ezongi mais lokwa toza bato tolingaka na biso ozalazala kaka oya alobaka moto azoloba eza bien ozopartage naoka na groupe obeteli mobi nde tokutana na batournage boseconsolaka mwa baraisonnement ozoseke consolaka biso makasi sikoyo ye omoni ke moto alobaka nao te lalo azofanda nango akomedaya na buna mpona ndibe tendresse elomolobaki tendresse abi na voyage oyo tokende ntango akuti oyo tongela fc Mélodie tosala émission ndeka ekoma lelo mo émission batakota bakosungola kwa kobunga na terrain so nalakisika émission ndenge otobela okosolola arépondre tendresse naokosa tendresse abi tosala émission te nakoka te noboya bakomede batonga te baotonga yo te biso tozala wana mpona lelo zela na ebisa yo lelo soki lelo ke lalu lelo yo ozwi problème obeli tokotongo te au contraire tokosoutenir yo oyo akotongo nde aza ndoki ya motema mabe eloko biso biso tokosala ke lalu aza na mbongo te aza malade tosoutenir ye yango nazokondane bato ya point noir Mélodie aza grand artiste mare azobela pourquoi bobengaki biso awa te bato bazosutuka kaka Mélodie akufi nani Mélodie akufi donc tozosutuka toyebi te ke Mélodie abelaki abeli 2 mois soki 2 mois soki nini ti moto akoma na nini ke awe ekauki ata kovandi kaka oyebi mpe ke biso toza awa lero omoi siko eko makambo ebele comme siko koli ntango ezali ke ye moko boye tolingaki tosala effort mo tosalimakambo asalisa bambongo te ata 4 personnes 5 personnes tosalisi mbongo toke tozwiye malgré tout omoni lalu mama na bike Mélodie alolalela telefone anolinga te mais moto maladi bayokaki te bayokaki te signale bino
Quand on annonce, ma péka, on a comédie dans l'église partout, quand on ça non partout. Si on pose la mélodie, c'est qui va pas bien dans la téléphone. Même si on est bon, on peut pas. Oh, famille bango to ile première réunion journal petit aussi mbote exposa la matune tant petit pour ça tout mama biso na bino tozokama ndenge pe bino tozokama famille ba bien bien famille to surtout ki bona moi raison muke na yoki ba bilo ko za ki kondi ya famille abane pe ko bo avec sa famille on peut s'appeler sous famille passe et ça raison que ba ba bezali on a ma collection Blandine Koma Iki Manzomba Boningo na yo yene na koti koti Usali kade awe shiri ya sali Papi Viokolo ya Mashika Piano Piano Tumba Kevi Makuku Babotola ye bolingo na ye Ata makasi ya bitumba na za Abdul Kin Master Ya koswana ejali La koswana Corinne Matekila Shelo Ikoma Kota Casimiro Eratakate Somotro Bolingo na yo ye mimi na kote kote na langwe na mabolingo na yo Nalinga kali Bienvenue Bosembo Esi okomba miso ya kolula na suka na maboko ya bébé Mais abaro ba bozongo Maman Esther Chabantou paix à ton âme Sombi opesi komanda na yo pia utimi ndio na yo ya Yesu Bana Bruxelles komona mina bino lobela Chilo kwanza ozomona okoya toye na yo tozi avion toye na biso si awa siko oza ekomi koli siko ya gabi ekomi koli et éviter voilà mélodie za kotala mwana siko mwana kitoko nde mwana nana kobokola ye ndenge obokolaka mwana wana éviter siko yo na organisation na bino ba comédien na éviter ba groupe ya ANTPC programme za ndenge ni boso la déjà ndenge ni est-ce que corps ikoya bien délégation c'est qui bien éviter ba membre famille na éviter na éviter ceux qui déjà ba délégation à NTPC za ndenge ni bien famille ba okende be bino ba comédien mo okende bon na milicio yo na milicio to kimisa ki moi quelque chose to pesa ki mutao akende na point noir famille le boîte on est lobby donc c'est la suite na bango ce pas komi ba obenga biso ke boy délégation pe oya biso pe tozo nde to sali na biso tozo salisa mbongo biso tokoma avant tobelela tozobisaliselana tozobundabunda leta tokatisa mbongo yango basengi biso barekoma ifo soki 4 000 ou 5 000 comme ça tozotia na tie boyo omona na 20 omona na 30 omona na 50 na 100 na nini maman méga merci penza lero yo toka dans lobby mbala moko tindi $100 na yo merci penza maman méga diaspora tokosenga pe na maman méga akoko kosensibiliser bato kuna na poto bino mpe botosangisa mpe kuna Marcus Tekiler yo ya motema kofungama okosungaka sisikoyo naomona kombolo te Marcus Tekiler yo kabaka basa mwana akabela nga basa na fei bato bakanza babio Gabriel azara mo ba ngabi Marcus mwana mukeo camarade bageta danger donc alinganga mingi amona nga naza clair naza ouvert par rapport à bato misusu akaso amona bakabela nga basa c'est très important. C'est très important. Parce qu'on est autour de la diaspora, on a évité. On a pas comédie à la diaspora, vous avez déjà la contact, il y a pas nani et tout. Oui. Il y a pas de soutenir les bino, tout le monde qui mélodie badiama. Et péticité. Numéro P. Tokokanga ba diaspora te, même ya ba baza ya ba comédien te qui va sunga mélodie te. Mélodie pas ça comme ça c'est pas ça qui peut pas. Oh par omona ke na ndenge na ye moko akoki mpe kotinda mpona mélodie ye na problème te fleur bango
sila bango mutazozo wa mbongo na mama via kula bango nde bazozo wa mbongo ngana boyaki na kokota yo yebi nasalaka bolamu mingi me balukelanga ka mabe donc famille nanga bapekisi nga makambo wana na bino kosimba susu bambongo te na kolingi nanga susu te ozomona na boyaki na ngai mpongo ebalukelanga ka mabe ozomona ngai ntango mélodie ozomona ke makambo eza kaka parce que la mélodie savoye bato nyonso bana silence ngai nalamusi CG nabi CG mélodie akufi na mboka mosika grand artiste akokokundama kuna te ozoloba eloko te CG bofuma présent masumu aza te CG oxygène ntango nalobi yango CG alabinga na privé tosolo yabi oza na raison nga mutu nafungoli je ozomona je fungwami nafungoli mpo tozalaki na ye bien ozocomprendre tozalaki na ye bien ti nasimbaki bamwa bambongo nazozwa bambongo epa vie wana de grâce na ye posoka linge mpe talinga alinga aloba mpe zwa no diana bien zwa na yo mwa mwasi oyo nabosani kombo na ye soki petros soki picasso ozomona sikoyo yalo abengi ngai azali asalinga pa omukona kala butona na vie demi nasalinga mpe makambo naye nakokosa na maboko boye ozomona nafungoli je oyo ozomona oyo je fungwami ekomi ke je fungwami oyo c'est moi donc soki mpe nafungolaki je te me tofali na sokabo naotala sikoyo mwana nanga nakanga motema me naotala sikoyo mwana atali mwana amuke soki 7 ans soki 8 ans ozomona mwana aza no mokie natali mélodie ate ekundama na mboka mosika bongo lokwa non yakabi pardon nalunani kaka mokie yakabi nokanga motema pwani feke ntango oyaka na bamiko obelelaka après komaka baproblème yango ndire via bamakambo otyoleka momoni esali yo moko ozonga nsima esalanga mwa kozonga nsima esalanga mpenza kozonga nsima mpenza na makambo ebele ekoforce motema mabe omate kolobi mpe okoki te ata oboyi koya su boye quand même olobi kaka nafungwami kaka donc esalaki mpasi mingi mais ya gabi en fait eloko fo toloba ngo tolobi yango te ezava mpasi mpo toyokaki kina bacomédien bango moko na mélodie yaki makambo mabe mélodie yaki mote ya mabe mélodie nyonso libala bato bacomédien sikoyo bato bafandaki bato bafanda neti na yo sikoyo yoza doyen biso tokokundaka makambo so esima estce ya gabi eza important ya koloba makambo bongo na bacomédien yango ezokamwisanga parce que comportement ezalaki bongo bon nde tovandaki mpe toyoka mélodie teke abotole mobala ya motu babotole mobala ya motu boye mais ya vie gile nde wana tokokokosa yango te parce que eyebanaki déjà bato nyonso bayebaki likambo wana ozomona vie gile azalaki na mamisa baboti na mamisa mwana baevoluaki après relation yaki nango kokatana excuse eyaki nango kokatana après mélodie baye kozwana na vie gile à partir kaka lere alingaka koma productrice azoluka nani mpo ezalaki bacd ifo kende poto nde atiaki motu epa vie gile na ndenge baevoluaki na bango na ndenge na bango bon totumba nakatika mpo omona teke mamisa na mélodie baswana mpo na gile nano amona te donc eza mamisa pakomena mamakambo na ye bakomeki na mamakambo na ye bazopelisa moto oyo surtout mingi bata presse bachroniqueuse bolimbisa biso vraimen bandeko na biso mais l'air tozwi problème fo bozalaka mpe na susi na biso eloko makambo ekomobima ebele ekomama basida ono mélodie akufi na sida emélodie atiki sida na baartiste biso so toyebi ke mélodie aza motakati omoni ntango ekomaki peut-être azwaki mwa difficulté parce que poino yango mpe changeaka liboso ezalaki poino oza na poino kozonga na bambongo banini mais lelo mboka nyonso ebeba ozokompa bangola bamboka nyonso ebeba peut-être difficulté ekota mpepi artiste soko ye mboka mwa bakabela yo ntango okomi ya kala c'est fini ozomona donc soki azalaki nde ouverte soki alingaki nde koya abanga teke baotonga ye mais yango azofonctionne bien baetoile bango bazongi etoile amoniki ya bole ezopesa su te etoile yo nazongi tola koma tourne partout
ozomona babenge naseka betwale zonga soki kuna ezosimba te etola bidabe na ozonga ye nazongi akomi na ye bien azali bien ozomona alongo na ndako azalaki azwi ndako ya monene bana ye bafandi très bien makambo tutu donc ozomona ke azosala bana bachange bakomi mama na bango ayebi azotourne partout akebo azwi mwa 100 akebo azwi mwa boye akebo azwi mwa boye akebo azwi mwa boye na semaine okanisa mbongo oza no à l'aise bona problème te parce que ozolia ozomela oza no à l'aise donc nayebi te gabiso olancer message ya bacomédien oyoyo bati sikoyo baza na libanda bazokomprendre te nini oyo fo basala nayebi te babonga na bango moto a te ozala na 2 pantalon 3 pantalon yaka soko oyebanaki loba place yango ezofuta nango oza no à l'aise mais so oza à l'aise te bomona moto awa te moto akoya kosenga akokoloba no te ke aye na nini te yo yaka na yo kaka oye na yo osimpose na yo ozongeli mosala na yo ozomona je sali mabeya na kati ya dubai wana bapesi ye mbote te nasali lisumu mabeya na kati ya dubai bana nakenda dubai nanu natikala kopesa 1 franc te kolia mabeya moto asimbaki nga kote kolia mibange basimbaki nga na hotel makambo babiye makambo tututu mibange batindaki nga na dubai nakende kopemisa motutu nakomi kuna mabeya asimbi ngai na kote kolia petite nanga Julie ya loko mwana wana ye mutabe nanga ya gabi hotel ya toke hotel parce que les gars qui est chauffeur nga bina chauffeur mais manga pesa ba congolais pourquoi ba chauffeur wala ba noir ba yebi ba congolais ba mais nga hotel bo benga na éviter tant na komi kuna bombe ba congolais ale j'ai comme fungwa ba petite nanga Julie ya loko mina na changer hotel mususu vous comprenez quelle place mususu donc on a une étiquette na ke motel mususu to vanda na Julie atambwisi ngai na donc atambwisi nga ayebi Dubai loko elo mususu asenginge loko te donc atambwisi ka biloko nyonso na sombi moi moi ça atambwisi nga boka mobili je sali na yebi ke asa zone déjà ki apesi mbote na pesi Oscar mbote Oscar mona Dubai wana mona ladi mbote na yo na kozala mtema mabete mama Chimène chez mama Chimène wana moni Charlie ya bakinga bien nina kenda bimisi mwa dollar na ya pesi nga na Gabriel Dizwa bakisa na bakumwa ba transport Charlie chez mama Chimène na pesi pe bio mbote esiko zali de Dubai na pesi bana nyonso ya Dubai mbote nyonso tu boza bien malgré moi liboko makasi mais na pesi biloko ya mbote oui peut-être conjoncture peut-être conjoncture na kutaki biloko nyonso emati fois deux peut-être yango esalaki bongo mais quand même nazalaki nanga mpe mwa bien ke omona mso ovandi bavalo banota komela nini oyoka te donc soko pe na Dubai okoche pa mabeya te c'est que oliaki te mabeya soko keya koyambo kitoko ladi vraiment ladi natikaki na kati ya baprière na ete ere osoka sabimi vraiment bozala malamu. Merci beaucoup ya Gabi tozota mingi te merci beaucoup et botoyoka ba témoignage et puis éclaircissement nyonso tout par rapport ya mélodie pour faire qu'il y a Gabi le baron pour y a Gabi za doyen avant ancien bazaki na ye et puis moi vérité moi la vérité de la ici ba qui ça va ba mon vérité ça on va vérité vous avez témoignage bien comme tout ça moi il me bien film boye le kilo on a dit le kilo parce que batepele lolo nene bapete lisula mélodie ya mabe pour oui c'est une vraie version ya ngoyo donc il y a Gabi merci na vraie version au Pessibiso et azaki ne mona azaki ne bien d'ailleurs le baraté voilà to ça peut voyage mona ye na baibakata ba papa koba ba onde ba vietito na point noir pe kaka nga na utai kabina na rejoindre ba côté la beninga na rejoindre ba na kabina na point noir bango ba ye point noir nga na zakoteka na kabina na kuna zoso ba na point na keteka na kabina cher na koso le produit dollar na keteka na 50 na kopka donc ba benga na yo na rejoindre bango to fanda ne ba na hotel moko wana
tozalaki bien na mélodie alobaka te sikoyo ya gabi matanga awa eza na famille na ndenge na artiste bosala na ndenge na bino ko la famille bon nga banda mélodie akufi na kina famille te na okende te no okende te ko lebembeya te kuna ke point donc ebi kotonga biso te na tonga biso parce que bilo bolingi oya bokota ba vie parce que yo moment ne likambo ezani voilà tangu ebembeza sur place te ya la ndem sous bébé et puis ebemba ko ça de quoi kake mambo papa umba yanga bimema tumsupe bakufa epero kwa kake bokenda pe bokata pe batu baza awa moi longi pe bakufeli awa oh mama malembe bakufeli awa soka mutu akufeli awa ke noki un tel akufi awa en tout cas tourner c'est pour ekokata na tokende mais ya akufi awa te mutu nyonso to aza na inquiétude tosala ndenge nini omoni mwa kilo wana osomona mwa kilo wana soki na okende te se pembele to ba ino te so do beka beke boyete bongo ponana lokola na sente na kibote na on va témoigner na ba boye a poser la question pe comment on a côté la bilonga avec la vérité pour biso to fanda yona presque de 6h 15h direct moi kata comédie moi ouais 6h ya biso oui pour la pas te ko pas te pour le reste ça va tambola la lute quand même to ba patron moto ba moi makambo mais ko beta pe so maboko o grâce à biso pe ko kipe ça me panzani au moins pe chola mko ko ga na tumba ki bino ka bito za clair parce que bele pe bino pete boye za ka fasi bayete o bayete e comme yo bopona naka ba comme yo lo même famille ko to ba on est là ba on ta ko bazo ya te la lu ba ya kité est-ce que pour na boya oui on cause à la moi raison mais ndenge pe bien atako ke bino ni pe eya ozo comprendre moi tout moi ko kama wana autrement pe bande woto kukufa ba crise papa tournage kata o écouter na soutien aye mais moi c'est ba no beta ba no la vérité ote pas qui sur la sainteté ça raison te ata qui sur la sainteté mais ça comme à sali trop à sali mama minemi on mais ça te yo no yo comme pour les bébés mais pas de musu pe ba aucun conseil na été boya bo bon ça va na posa ke na oya na lo ba clair na oya ko le bembe boya c'est le bembe ye waso ngala bali ko ke matanga mélodie voilà merci beaucoup ya Gabi na Likie merci beaucoup balandi yo et invite encore une fois des personnes bazanga ki pesa et là no bosali ya Gabi mo conseil ni vu que matanga mélodie ezoya tozela pe sous tokolela ndeko est-ce que toza kana ba titili za bembe ba ko swana ba loba ki to vraiment mo conseil to li ko swana te en tout cas ma tozo nga manga swana OK ozomona soki na koti na mwa komite eza kaka kokitisa motema kotala kaka mingi na okenda mwana moninga nalingaka bana na pasi ya bana nalinga baorphelin ozocomprendre naomona sikoyo naomona parce que likonzi ya famille ye wana bafamille yango amamemami nazomona sikoyo mwana soki azalaki ata na so ezalaki atake na koki kozwa ye na okai kozwa ye so alingi na possibilité mais kwa possibilité wana eza te donc eza pasi mwana kitoko est-ce que atopepa to ozala pa na pembe wana est-ce donc ezo déranger makasi obi ba famille mame nga na sala ka rappel mutu so mi mona ndenge ne ba famille yango ya biso tu ya ona lobi te ba famille yango ya mame na ba sulu na famille masusu na ndenge na ye te ba so lobi etalinga te ba famille mususu ezaki neti famille na biso to na bolingo famille na nga bolingo to na bolingo nga kozala te bana nga bazala bien atake na sa atapa na la vivant boye eta ba okebeta mato ne pas oncle na ye to te ko ba pesi ekota ozo comprendre tota sikoyo fonctionnement to éviter ce que ça ndenge nini to éviter ozo comprendre ko na souci ya mwana ozo mona donc mais kota pe famille on a tous les jours na réunion la lou ya gabi po yo no ko na te kota la bango vraiment sans quoi bana bolingo pi bana souci ta ba regretter bana suma en tout cas, c'est pas clair. Donc, il y a pas de soucis. C'est pas clair. Bon, poser ma question. Il y a pas de soucis. Peut-être la famille n'a pas de gambongo. Moi, je continue des athées. Aux hommes, pas souci. On attend les autres. Les scolaires, les autres, on a pas de soucis. Les autres. Dans la zone, regretter comme qu'ils ont assimilé. Soit il y a qui n'a pas point noir. Et quand tu as dit na bossa na kipemba la mbongo mo pe lo ngwe machina moto ataka kenda so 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 check up pression donc elongwe linga pe na moto
na moto mpe eza susu te bacontact mpe toperde na te so bakumisaki telefone mpe achangeaki numero mpe nini nayebi te ozo comprendre donc so ndaka tonga tokende na tendresse otonga toke voyage mona tendresse irataki mpe kaka irataki mpe kaka peut-être akutaki na maladi na ye abeta lisolo te ayoki bien te aposo mutu abengi akuti abiki ayoki bien nde tendance etekete tosala émission vu que ndenge mwa bambongo biki odepense toza melo tendance tendance na osala nga bémission te ejapene kobikala mutu moko yalinga mama bande bato bayeba te yango wana donc nzambe asunga biso eza nzela motu nyonso eyaka donc voilà c'est salami nde tosala te nzambe asunga biso. Merci beaucoup na gabi ndenge ndima ekopesa so tanto sola na yo papa mama Diana et merci pe na nene botai ko na présent na ebite so na kokolo batali kambo moko toza vraiment na aide na besoin ya aide voilà c'est tout message na besoin ya aide bakontina biso baede biso ozomona parce que soki mbongo wana tokongola ekenda kozwa kore ye nango siko bongo oyo awa sikoyo kobanda mpe sokosala badémarche donc eza ebele donc tozosenga mama waro tokenda mingi tokenda pa mama waro mama bana kobwaka biso te moko na biso so ye wana kufi susu po azalaki grand artiste na kati ya mboka mama waro mama ya bana mama ya baka grave yo olembaka biso te acte osalaki na epa mwasi ya papa ale ozomona ke ezongisaki mwa bato makila na mai parce que kolela ya mpiaka na kolela ya mbongo ekokanaka te ozomona mama sunga toa kaka bana na yo ata bana bapelisi moto okozwa so bana obwaka na moto okokobwaka bana na moto te mibale misato so babungaki mama biso nyonso te atuka tokosenga epa na yo mama waro mama ya bana yo mesana kosunga biso osunga biso na makambo oyo ekweli biso mpona mélodie bavie na biso bajekoko mulumba bajekoko mulumba mpe bakokosunga mpe biso na likambo oyo bachristophe muzungu bakokosunga mpe biso na pasi oyo toza nango ozomona parce que nde tozobenga kuna okoambome kaka koambome $1000 koambome apamba $1000 tozwaka corps basalaka boye toyaka nango na aéroport tozonga nango boye tosala nango boye donc eza mwa pasi parce que likambo yango eyebrisque pas tozomona malgré so tozokongola mais ekozala kaka mwa pasi basunga biso mpena bakonzi na biso bosunga biso vraiment message na linga okaka kopesa yango wana. Merci beaucoup ya Gabi, merci na bakonzi toute autorité nyonso ya mboka kobanda numéro 1 ya mboka son excellence Fachi Beton et maman Denise Denkiopé, première dame maman Saloboko, maman Olive aussi, maman Olive Leme, bana na yo et ba pe na so chez Koko Mulumba ndenge maire auto ba vice gouverneur Saloboko papa Gentini Ngobila pe o eza fille na yo o eza fille no ba comédien na yo actrice munene akokunda mabongo te akunda na ba point noir wana et kitsa sopa biso na kinyao ils sont pas vraiment en tout cas ça maboko et ça bien mais les il a invité 4 personnes qui font de avoir là. OK, merci na profiter na pesa bambote na Belgique de la patrona bambote na yo olingie makasi na pesa mbote OK kuna tutalera Mams Ombasene Alobi Elise Salom Kalatia otinda pe contribution na ye na otinda kuna ndenga lobaki bambote na batutu bolingana na botai ngapela linga bino la famille de botai aussi donc on a linga bino mingi bambote na Brunel benga zola de même de Palman bambote na yo to sala ndenge za mobutu umela donc ba fanatique tout bolingana na botai ngapela linga bino to sala musala Renate Koko aussi bambote na maleki de moi-même. Ouais, merci beaucoup na batutu bozaki wana ona olanda biso na pesi mbote na Paul Mwamba papa social Paul Mwamba to matanga na biki yo le boko na mo pété et papa Albert to matanga et na bossa na pété na exotique bina ba bi comptoir bina to sur la paix ya bino kuna ya place toujours lia bloc ba bio ba makazu ba mondongo ba mutu ba boko bozo kuna na dans la comptoir bina ba biso na to ki kuna na marcade 47 beaucoup tangwana ko c'est na bienvenue nombe depuis Bruxelles bienvenue nombe ba moi sur la paix bien en tout cas le beaucoup et ça vraiment qui met makasi et na bossa pété na ba tout bolinga biso ba to ngapso des vrais ba to finga raté bo continuer toujours au soutenir pour to là et tu es dit que ce qui programme soit bini bon je suis sous programme parce qu'il y a Gabriel Bolingo TV et puis ma chaîne tout surtout au tout ça là en tout cas
Pour Nalilo, on dirait Toti Kibino, beau paiement. Merci beaucoup. Merci Naya Gabi. Merci Naya. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci. Bye. Et on va pas vous dire, on va